Mbote na binomba tataba mama bande kubalandi zuna televize lukule ya Kongo binu baibo selengui baiki ubosube bitando ya binopo ya kulanda. Sango ya biso ya mokolo malelo ulokota lalingala tufungula sango ya biso ungambo ya mwana mbuka Augustin Kabuya informateur ona ayambaki bongo mokolo malelo lipinga ya bantoma ya mouvement de libération du Kongo uto ilton hotel na komune ya Gombe elekati boniboni Florimbenga apesi botondoli. Augustin Kabuya, informateur au Yapona makina tata mokonzi wa ekolo, azere kokoba mosra mwaye na bolamu mpenza ya kosrola elongo na bae politique ya République démocratique du Congo. Mokolo malelo sima ya nzanga, uta Hilton Hotel na komini ya Gombe, Augustin Kabuya ayambaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo elongo na ba député nationaux ya Mouvement de Libération du Congo MLC loko la biriri bizari kola kisa. Bokutane bwango boleka ki malamu mpenza. Libosu ya bapandi sango, mama Eve Bazaiba Masudi, alekaki kolimbola ntina ya bokutani bwango. Omaloba maye, Eve Bazaiba Masudi atalisa kite, ezalaki kosala formalite constitutionnelle pambate, bango banso lokola moto moko, bakendaka na mapona mipona kulukila mande ya mibale ya tata mokonzi wa ekolo, mpe ya ba député nationaux ya Union Sacrée la Nation, talantina prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo, alekaki na kotalisa bango omisu mabato ba. Et paye soussou, mama Eve bazaye ba masou da teresa kite, bango banso bazaye nangambe ya majorite, mpe bazaye ko bunde tumba e kasi penza, mpe ya kope sa mabo kope li sungina tata mokonzi wa ekolo, Félix Antoine Tshiseke de Chilombo, bokuta ni boye, bo bandaki, pe bo souka ki malamu penza. Lokole ya kongo, ndakisa ya mbongwana. Lelo ezali mokolo ya suka ya mikolo mwambe eye ndako ya bantoma ba ekolo Kongo demokratike esila kibongo kopesa na bantoma ya sika baye basili bongo ko ingila ondako ya bantoma mpwa koyebisa bango ete bango basobo ye bazalaki bakalaka ya leta kotika bibonga ongambo ena mpe sika konganzama ongambo ya sambile national mpwa kolobela bana mboka mpamba te sika ya ngonde ezali mosala na bango bulewa sango na JTLC. Ezalaki uto mokolo mwalelo ya tuku mibale sanze ya ibale ya mubu mweto zalina ya ngo ya nkoto ibale na tuku ibale na imineyi ndendako ya makita ya bantoma ya bana beekolo Kongo demokratike basuki saki mondelo ya mikolo mwambe oyo basila kiko pesa na bana mboka baye bauta kiko bima bongo bantoma ya sika sima ya mapono mimaye basila kiko sale ma mubu moleki na boye engebene na article 19 ya mibeko ya ndako ya bantoma maba ekolo esengeli sima na mapono miko pesa na bato baye babimi bongo bantoma ya sika mwa ndambo ya mikolo na tina ete bamilongola na mikumba tope misala misusu bazalaki na yango liposo na tina sika bakoka kosalela bongo mosala eye bana ba ekolo Kongo demokratike basila kikopona bango ongambo ya Assemblée nationale elingi koloba ete soki ozalaki moyangeli na ministere elioko onte ekolo Kongo demokratike pe na mosala mosusu sika ebongi na yo kotika ebonga ya ngoso kite esengeli na yo kotika mpenza na lombango likita ya bantoma ya bana ba ekolo Kongo demokratike engebene na article 122 mpe mokano oyo okokamata okotalisa yango epai ya mokambi ya Assemblée nationale yambo ya mikolo miye misila soki pe moto yango akomeli na mokambi ya Assemblée nationale te na boye mokambi ya Assemblée nationale akoki kolongo la ye lokola ntoma bosimba ete mobeko moye ezali mpo ya kokotisa aliment onte ya makita ya bantoma ongambo ya Assemblée nationale pe yango ezali na motu ya makasi mpona likita ya bantoma ya sika mpona koboya ba raison ezangi tina epai ya moko pe mosusu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu mokambi ya UNC mwana mboka Vital Kamerhe elongo moko na bakboko banengo mokonzi Kinshasa bapesani makanisi simbisi po koloba ete ekomisika eleko ekolo Kongo demokratike etindika mokito ongambo ya Rwanda sika baeba ete ekolo Kongo ezali bongo etula na bango te bazongisela bango makambo mabe maye bango bazali kosalelaka mikolo miso ekolo Kongo demokratike mingi penza omonyele na yango bule basango.
Komono lolenge ekolo Rwanda ezali kobomaka mikolo miso bana ba ekolo Congo démocratique omabele ya bango moko na boye mokondi ya lingomba politique ebengami Union pour la nation congolaise UNC obokuse mona mboka Vital Kamerhe ya atalisaki na sango ya Lukasa Lioko na koloba ete ekolo Congo démocratique esengeli ekoto na makoki na ye mpamba te oyo nyonso Rwanda esaleli ekolo Congo démocratique ya mabe atako bayi molongo basi ba moni yango pe bilembo na yango e monani mpenza polele omiso ya bato baso te ekoki sika ekomi eleko ete ekolo Congo démocratique etelema mpona komi batele na mabe maso Rwanda azali kosalela ye mikolo miso kaka ongambo ya RDC nde milelo mizali koyokanaka mpona nini ekomi ntango pe Rwanda na Kagame bango mpe baiyo kampasi oyo bazali kosalelaka RDC butu lokola moi njoka nde na sima elobeli ya biso JTLC elekaki oboko banzela yengumba mokondi Kinshasa pene ya bayimboka mpona kozwa makanisi mabango njoka nde na bayimboka bango nyi baso bazali selili obalioko atako na rezo sosio bazali koloba ete kumu monene ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi tolingi toyoka pe son ongambo ya banguna Zambi RDC mobimba bazali sima na yo mpamba te atako Biblia roi David alekisaki boboto te epa ya banguna ya bana Isalayele na suka bana bayengumba batalisaki ete lokola ye moko bayimoto koyi ya etumba azali sika na yenda ya kobatele kolo Congo démocratique balingi banguna ya RDC bayoka so ya nkoyi pwete makila ya bana mboka eko kiko kenda kampamba mpamba te lokola nde ekolo Congo démocratique ekomisi kabitula ya Rwanda te likambo oyo esengele koma na suka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika la sena mokapo ya misala mabe ekolo Rwanda omonyele ekolo Congo démocratique mpamba te yango ezali makambo mayema zali kosisa sika soi omonoko ya boko bayi politiki ekolo Congo démocratique po akoyebisa ya bino te tosengeli kobunda na ekolo Rwanda na ntina te monyokoli ya bango esila o ekolo Congo démocratique kasi maloba maye ezali bongo maloba ya mwana mboka Gabriel Mukya Mandembo elekwa zaki na lisolo na biso tolanda bongo Flori Mbenga pe lola Kinyamba. Moko ya bilombe kati na politiki ya Republique Démocratique du Congo, mwana mboka Gabriel Mukya Mandembo azale mokambi ya lingomba ya politiki ya bengami Mouvement de Démocrate Congolais MDCO. Mokolo ya lelo Gabriel Mukya Mandembo abeta kilo kolo na tina ya bitumba bya bizere koleka omonyere mwa ekolo Congo Démocratique. Yoka ndenge ya lobaki. Soki oza makasi te na vi, okoti na mamulongo ya ba négociation, adversaire au monaka kwa za makasi te tikaka na mbete na merde ndenge ba M23 na Kagame bazoko amerde bitumbo ko ko sila ke biso to sa armée to beta bango ko beta et puis bitumbane ko sila pour toujours ndenge mobutu azalaki me oyo komi kaka ba e are ba ke ko bombana après ba bibi ba bandi su bitumbo ba ke ko bombana ba ba no tambusa biso kaka ndenge wana ti solution ezani to pesa bango parti ya est toko pesa bango parti ya ST tokuta ki mabelo na ndengana tokutika ngondengwa probleme zali ili foto bimisa makasi ndengenga na lobaka ke Kagame ifo to atakeye soki to atakeye akobanga biso libela meloko ya yazo mona ki biso tozana na moye tamo ko ndire mo faiblesse toko ke ko negosia kana bato et tout ça alors yesu ko azu option ya ko malmene biso ozomona te oza ozo sakana na biso azo malmene biso er nyonso tu ko provoquer soit to vendi moi deux jours tranquille troisième jour à bois qui bombe quatrième jour à bois qui roko donc a tindi bato ba yeko ozoma ta osaka na biso mboka munene boye to komi a pepe ba 100 millions d'habitants mais moi mboka ezana ba 5 6 millions d'habitants ya merda kabiso ozoma te ke zason et pa ya ba konzi ya mboka Gabriel Mukya Mandembo asenga kina bango ete ngana opesa message na population te na opesa message na ba mikonzi ya mboka ba kokande kobunda bitumba ba mizongi sasimate atake munguna zo atake yope atake ye penza kobonde le lokote peuple ne pe mona pasi ba kopekisa ba onke te no koluka bato wana te baza matata donc message na ngezali
il faut tout attaquer bango to bimisa makasi na biso nyonso tout jusqu'à ce que babanga biso parce que bazo banga biso te comme quoi moi amusement et puis kaka les mêmes bato na to bundana bango bazape na kati armée na biso bazape na biso bazo mikosa ba kombo ba banyamulenge et c'est biso tuza makama ba mulenge ao na motune ya koye baso ekili ngomba na MDK zere ko tambola boni boni Gabriel Mokya Mandembo ayanoli eza bien que bato bazo bundisa biso trop mais ngana ko kipewa na te ezama ya moto kaka ne na voyage poto na ko kuta ke bato aba na sima wa tie songi songi makambo bele mais to ke ne ka ndengwa na mais bato ba koya bana mboka ba koya le pa ya Mokya poto sala to constitue force munene bisonyo sotoza na force ndenge bato bazali donc ezate ke tozo bundela ka boto zai pa na biso et puis tokolonga tuzu bitumboyo MDECO ekobunda tuzu na bato nyonso na Congo mobiba et puis tokolonga lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokukumba bobele na sango eye sase kwa kulanda mwana mboka Maurice Likuo bolanga landenga beta kilokole welo beli ya Flori Mbenga na bilili ya Lola Kinyamba. Maurice Likuo bolanga la zali moko ya bayi politiki kati nekolo Congo mokolo mwalelo mwana mboka oyo abeta kilokole na ntina makambo mai mazere koleka omonyere mwa ekolo yoka ndenge alobaki ndio na 2000 na lobaka nini na lobique na plan ya ba américain na ba occidentaux mobimba ba lingi ba diviser les trois grands pays ya Afrique ba bandaki na Soudan e kokoma biso e puis e kosuka na Nigeria na lobaka yango mais bo diviser ba émission yo wana nyonso to ba élément yo wana ce n'est pas une nouveauté pour moi. Parce que bison a niveau yoto évolué qui pembeni ya maréchal avec ba honoré banda na banini tout ça. On a toute cette situation. Nous connaissons. Et il vous souviendra vraiment yo Flori Mbenga. Depuis l'époque yoana tango nazale koloba na CCTV. Na lobiso ki vraiment bozali ba traître té. Bino bato bozana sommeil à l'état pour ceux qui bino moko bozali ba traître té. Bo confier ngai. Défense nationale, Nassala rappelle, il y a toutes les troupes, il y a DSP, il y a SARM, il y a CETA, Onyon surtout exifase, même à Taba Bombana qui wap logo la mingi bakota na ba na police pour na des meilleurs commandos, ba koma na ba police na bani, Nassala rappel de troupes, je donnerai seulement 3 mois. Il y a recyclage. Et le troisième mois, na attaqué Rwanda et nous occupons Rwanda plutôt colonisé Bango. Mais vous êtes journaliste, vous avez ces archives. 2002, Tilelo, ça fait combien d'années? Mais oh, Yobino Bokoko, ça l'est oh, Rwanda, oh, États-Unis, oh, Balobibo. Mais ça, c'est du folklore. Oh, Yohane, comme cinéma. Qu'est-ce qui nous manque vraiment dans Kati Yamboko, oh, pour que tout ce soit ma Kambo, ya Rwanda? Le Kole ya Congo, Ndakisa ya Mbongwana. Sika toko katisa ongambo ya mwana mboka Ismael Kipenge pa koloka ongambo ya yelo lenge kani mwana mboka mei asakolaki na maimazali koleka umuni lewe kolo Congo Democratic bulewa sango. Mokambia Mouvement de l'Union pour la Restauration du Peuple Congolais Mur Pese na Bokosi mwana mboka Ismael Kitenge azraki na masole longo na biso yambo ya nzanga ya lelo wapepa ya pesa ki makanisi maye na ntina ya bitumba biyekolo Rwanda ezale ko bondisa RDC na nzela ya M23 yokandenge alobaki. J'ai l'impression que pour le moment il faut to leka na plan B. Plan A ezala ki ba négociation ba forum ba makambukili kiloyo e memaka ezaki o babengi e solution toza kuluka ba solution moko pacifique wana ezaki plan A. Maintenant malgré biso tozo luka na biso ba solution pacifique mais banguna Congo oyo na ba complice o bazo sala complot contre la RDC bazo mona o wana toza kuluka comme solution pacifique pour na kimere ni na kati ya mboka OP na sous région bazo mona ke komi faiblesse pour na biso alors biso sikoto komi na suka
Nanzela Mokonzamboka, président Félix Tshisekedi, ou Azali, le premier patriote, Yamboka Nabiso, ou Yopé, aye un esprit patriotique, pour la corvée conscience, Yaba Congolais, de façon que Bako Kako, se dédouaner na Katia Bitumba. Nde Ango Sukoyo, Ponanga, plan B, Ezali, pour défendre Congo à tout prix, Kolanda Banguna, parce que Bitumba, il faut que les Congolais comprendre que l'ennemi a zoko bundisa biso et pas naïete. Mais l'ennemi a zoko envahir biso et bundisa biso na parcelle ou ya biso. Nde sika bazoko boma, bazoko violer, bazoko sa n'importe quoi. Mais et pas na bango baza calme, baza tranquille. Kigali, Kimia, bazo tambula, ma sa se zobetate, lo konini zobetate. Et le moment où on a souligné pour la rocheter, la République démocratique du Congo, les Congolais ont un problème avec les Rwandais. Les Congolais ont un problème avec les Rwandais depuis 1900, ils ont un problème avec les Bango, ils ont un problème avec les Bango, ils ont un problème avec les Mais, tu vois comment le régime est sanguinaire, Kagame, Koti, Muto aza plus que Satan. Muto melaka makila ba Congolais butumo iso ki ye lelo po na vi na ye bile na ye za makila a Congolais moko par jour. Il faut quand même mal melata makila a Congolais moko nde iso ko pesa ye vi. Non. Nous devons faire pour que le régime wana Kagame est tombé. Lo kole yako. Dakisa ya mbongwana. Mbona kosele ngwana sango ya monyele wa ekolo Kongo demokratike pa ewapi ekolo Rwanda ezali bongo konyokolo koba na mboka tokoyebisa la binote. Commissaire européen en charge ya pat. Ya partenariat international azalaki na masolo elongo na moyangeli akotala kamambi ya bikolo ya bapaya ya Rwanda mpo kosolola omambi matali bongo bokoti sikimia politiki omonyele we ekolo Congo démocratique boleva sango na JTLC. Commissaire européen en charge et à partenariat international de Kojuta, Urpilene, à Solola Kilobilo Leki, Elongona, ministre, à Kotala Kamambi, à Bikolo Yabapaya, Yekolo Rwanda, de Kovensa, Biruta, Uto, Ngumba, Bruxelles. Et pas Yuapi, commissaire, ya Europa, à Talisaki, Ete, à Tambola Kina, Luanda, Uto, Ekolo, Angola, et pas Yuapi, à Kutanaki, Namukundi, Ekolo, Ena, Joao Lorenzo, Ona Azali, Tindami pe molobeli ya Union européenne et na batinda ki yempo ya koboma moto okati ya RDC pe na Rwanda na tina koluka ete kimele ko bongo ko yingela onte ye ekolo Congo démocratique mingi penza na monyele na yango o maloba maye nde ko juta urpilene akobaki na koloba ete bango na ministre ya Rwanda bakamata ki mpenza ntango po ya kosolola na tina ya makambo maye mazali koleka na region na boye oli Bakulina ndekomei alobi atalisa kimpenza malamu na ministre ya Rwanda Mpusa ya baili sanga ya Union européenne peli susu na masolo maye malekaka na Rwanda mpena Nairobi ena esenga ki koluka eyano ya politiki omonyele yekolo Congo démocratique pe yango ezalaki atako mama na likambo oyo azalaki na yango kuna na Angola elongo na nkumu Joao Lorenzo kasi ezali kokamwisa bayi Union européenne komono lolenge makambo mazali kobeba omonyele ya RDC epai wapi badongolo miso ya M23 pe RDF bazali koluka konganzama obisika misusu yekolo Congo démocratique pe wana yango ezali kotelemele ya solo mpenza masolo maso ya Luanda mpe na ya Nairobi mpe komono mpamba makanisi nyonso bayi regionaux pe isa bazali kosala tikatokundula bino ete kolandisama na bayi société civile ya Nord Kivu bazali sekoya ko bakama na ba frontière nyonso ya RDC ko bandana oyo ya minene mpe na bayi ya mikie kino na territoire ya Nyiragongo bosimba ete mposwele ki usa esengaki na Rwanda kotika kosunga badongolo miso ya M23 pe esengaki na Rwanda kotika mabele ekolo Congo démocratique na mandoki na bango elongo maye
mazali ko bomaka bana ba ekolo Congo démocratique mikolo iso lokole ya Congo nakisa ya mbongwana. Tobongo la sika mokapo elongo na lisolo azalaki na biso bapati sango ya journal télévisé lokole ya Congo mwana mboka Amejendra Bernard asengaki bongo na bana ba ekolo Congo démocratique kotika mabe tona te bongo elobeli ya JTLC. Mobutu bandi ya koto mibale na zomi na mine esenge na bana ya Congo démocratique kotika makambo ya mabe pe koluka makambo ya malamu pona kotombola Congo démocratique kende liboso maloba maye mabimaki na monoko ya mwana mboka Amejendra Gere Bernard oyazali moralisateur international na République démocratique du Congo yokandenge ya lobaki année 2024 est année décisive mandeko. Ils allaient à Nemoko où ils allaient remplir ma chiffre exact. Donc c'est pour dire que Naba Makambo nous sont toujours pas si les quels sont depuis Bamboula na Bamboula. Alors tu écoutes à un moment où l'année où il est tombé même chiffre na capitale. Donc tout va commencer par à partir ici Kishasa. Kishasa Neko et que Sunga Mokamo Bimba. Donc, tout le monde la injustice, tout le monde la tribalisme, tout le monde la détournement, tout le monde la fausse témoignage, l'égoïsme aussi. Dans ma famille, il y a des gens qui ont été en train de se faire, ça fait partie de la guerre interne. Pour les gens qui ont été en train de se faire, nous avons dit que nous avons 1000 à gauche et 10 000 à droite. C'est pour dire que nous avons dit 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 que nous avons na mois d'avril au Congo ba fait moko kosa ma makasi conseil na opisa makasi nazali pour guerter. Oui, je dois être clair envers vous, naza pour guerter pour toebi ere bandaka me ere si nakate et toeba rapeter estimation combien de personnes ba okufa et aussi la ndenge nini suka na ngweza boni nango kolo na bikam sinaye ba kosala siko biso ba ko plainte toza boto bengani biso nyo so elongo tukangama en bloc kokende kobeta banguna te kotumba ba biloko abato te mais tozali na ba moyo tosala ka ba memorandum tozala ba tozana ba procédure tosala ka ba marche intense ya population monita tobeta ki kana awa liopar ndenge bozali kobima na ndako bato ebele atuka botema pe lolenge moko pona mboka na kubanga nkolo pe na kotosa baninga na sengi bino matondo mingi. Tokanisi tembela na ye koleka lokola mai na mokongo ya libatate lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Bavandi ya quartier Harare ou to commune ya Nsele babeti lokole na tina na lolenge balabala ya bango ezali penza ya kobeba makasi le tsabile pou pe héritier tout bilando bazala kwana. Ela eye bozali komona na bilili ezali nzela oyo ezali na quartier Harare komina sele pene pene aéroport Anjili kasi esili kobeba makasi pe bafandi ya ngambo ena bakomina kokoso makasi pona kusalela nzela yango talatina ile kobamona ki lobela biso ya journal télévisé lokole ya Congo bakangaki monoko te moko semana mosusu balobaki boye biso awa nzela na biso oyo bande banda to sufaka na nzela ya pasi ya bulu tuluka ka batu baya kobongisa biso nzelo baya na bango te tala nivoa nzelo ezala onge toza ata kuti na ba province baza boete province kuti bazali bien makasi par rapport na biso toza na kapitala et pourtant liboso toza face à face na aéroport d'Engin me tala nzela eza ya kokisa to vote batu na biso awa babimi mais pour le moment na minito bakati bango bazwi batu misusu babimisi na minia na biso toza na badepute malonga te toza pe na mutu bebele na kati na biso oyo aza te ojuste toza na kati ya zamba oyo be toza na kati ya kapitale batela biso na nzela babongisa biso nzela entouka sa nivoa pa to souffrir tala ndenge tozokema na basharge na banzela ya mabe mabe boyo donc moi eza te bakulu na wape donc desordre leki makasi trakasere leki awa na nzela na biso mona bakulu na awa donc sa nivoa pa kokoto bamama biloko kosala nyonso pe esengeli kosala bolukia biso na solution kalinde paria l'etat
awe se telemi lita ayebi ndenge nini za kusala ngai na sala kapel musikate pembeni kaka awa mende lokola chef de localité uti koloba il faut que visiter site oyo kokolo ya mbula pour mona quantité ya maye le kanaka awa ta mokolo koko ta kuna na kati ce qui est siko biso de telemi oyo et la kisika ya kepo na zali ni secteur projet na soutenir ka yango ti lelo alors d'une manière ou d'une autre, nous avons 50 interventions. Il y a l'État, il y a mon corps, il y a un ça. Parce que quand on vous pouvez faire même 20 km. Il y a trois quartiers là-bas, il y a Mimène, il y a 4e Peso Fongwa. Donc, la population, ils ont ma casse collègue, ma casse. Ma casse, ils ont mon bon bazar collègue. Tout ce qui est intervention, il y a l'État. Le collègue, il y a Congo, Ndakisa, il y a Mbongwana. Solo bandeko balandi sango eyende kusukisa na masuma yetolengela kipoko tondolela binona sima ya nzanga ya mokolo malelo bo simba ete suki sango kumi kutonda kwa bino bopesa bongo liboki ambe epa ya mwana mboka Ibrahim Kusu Balaka Fisto atunga bai bazoma ki ongambo ya masini kasi ya bilili eza kibongo Olivier Longongo pe yenda ya sango eyepe na bukandemi ya Florinde Ngande masoma ye matambola maki na boye botika la malambo botopi bondeko omabota mabino.